Uto sanza ya 12 ya 2017, etuka ya Ituri ezali kati na bobomi ya somo bosalami na basimba minduki na batomboki. Bato mingi bazali kokufa mpe ndako ya bato mpe ya leta mingi ezali kobebisama, mpe basi na bana nde bato bamonaka mpasi mingi koleka. Ndimbola ya mokambi ya parlement ya bana na Ituri, Ghislain Atiaboli. Bon, neti boyebi bien, c'est depuis 2017 que bitumba ebandaki na Ituri, ebandaki na territoire ya Djugu. Lelo presque la majorité ya baterritoire ya Ituri eza touché, mpo toza na 5 territoire na Ituri. Lelo presque 3 territoire eza touché: Irumu, Djugu et Mambasa. Kolanda bilembo société civile ya Ituri ebimisi kala te, koleka bato 1 600 bakimi bitumba na Ituri, mingi nde basi na bana bazangi bobatelami na bisika batiami to na mabota mayambi bango. Yango nde ememi bana mingi kobika na nzela na Bunia. Oyebi, na kati ya ntango bitumba ebandaka na mboka, bato bazalaka bavictime eza basi na bana. Lelo toza na plus de 5000 bana baza na balabala nanu kaka na ville, mais soki tokei na baterritoire, toza plus na 100 000, surtout bana basi. Ça ne passe pas une semaine ke baviole bana basi, parce que na bacondition baotraverse na basite ya badéplacés eza déplorable. Parfois baozanga biloko ya kolia, kozala obligé akende kosala makambo moko ya mabe mpo azwa biloko ya kolia. Eza vraiment danger. Bacas ya bagrossesse précoce eza lelo ebele na site ya badéplacés. Somona déjà mwana 17 ans, ya 16 ans, aza déjà na mwana. Misusu bazobimisa bazemi. Nyonso wana kaka conséquence ya guerre, parce que makambo baotraverse yango na kati ya basite eza vraiment difficile. Nde omona bana misusu bakite ata basite ya badéplacés, place bazali na ville, baokita na balabala kosengasenga. Bamisusu bacas baaccident, bacas baharcèlement sexuel eza vraiment ebele. Bana mingi bazali na mpasi ya monyokoli mpe ya maladi mpo bazalaka libanda na mipepe minso mikoki koya. Lelo bana mingi basengaka na nzela mpe basalaka misala makasi mpo na koluka biloko ya kolia. Lelo Bunia ekóma na bana 5000 na nzela kati na bakima bitumba 300 ya etuka ya Ituri baye bazali na bosenga makasi.